que puisse de poulet ça une surprise. Congo promo de Faté, Bolandaka Congo promo pour Ezolo la vérité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Ghetto, check. Hugues la coiffe, il comptait. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe, il comptait. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yay! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi
plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Meshulu Atlantic Shipping, Yaboye, Bazuwapi. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la Coiffe Icoté. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon Sous-Bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues la Coiffe Icoté. Votre réservation au 01 41 55 0000. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport à l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo, Raf Ngindou nde. Nanenga mabete Congo promo Raf Ngindou. Aza mutu aza na mbongo boga, aza na bakara danger. Donc ya mutanzalate. En tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raf Ngindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Congo Boroto, c'est la force militaire de Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Raf Ngindou. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Bonsoir très chers internautes, merci pour l'opportunité au PS Arabiso, merci Nabayo va partager Arabiso, merci Nabayo va aimer Arabiso et puis na commentaire ya mabe na malamu. Tous déjà des retours na kati ya mboka na kati ya Angola précisément Luanda na mabele ba Weston et Chifundu ya ba Kale Roi Bilamba. Ya ba héritier voix ma patron ya congolaise. Tu sais Rabino actualité ya mboka o ezara maboko na biso, ezara maboko ya papa ngeli ngeli ezara maboko ya Congo Promo. Actualité za moko na week-end à lelo, week-end eleki. Et toi na actualité ya des pics Pomba Alliance ici déjà Azongi Kinshasa, tout ce qui est dans la mission, biso au tout monde en Angola, tous en autorité à Couste Poulet. Couste Poulet, Bilmon Boye, R16 Yahweh Ranson, R16 Yahweh Nabiso Rambo, tous en lelo ah, et puis ngabi lelo fait ngami gagner manakoyemba comme jamais. Donc aye pas outi ba libanda nenga biso to outi. Na si vous remarquez marama depuis tout ça musala te pour tozaki moi libanda. Non la réalité monsieur ya boulot donc tozaki moi libanda. Siko tozongi na Angola, tozongi déjà na Angola na Luanda précisément. Yango to libina actualité o ya Couste Poulet, le concert ya Couste Poulet eza lelo na maman Monique. Toza awa batutu ya Angola ka nde ezalaka ba Steffi Kabwanga toza na bango awa toza na batutu et puis je suis pas seul, je suis avec ma concert Deborah tukutane ka ande ezalaka fraîchement de Kinshasa ngabe fraîchement de ba province na uti tukutana concert à Couste Poulet to be ko de kontike na yo puis to zo bande ko ba interview car ndenge ezalaka ma concert déjà. Bonsoir Migenima. Bonsoir tout le monde, bonsoir bande konabi sur internet, bande konabi sur Angola. Tous alliés justement pour toi ko partager concert lelo na camarade nabiso ndeko nabiso ami jambiso Couste de Poulet oazo livrer biso concert en live, concert moko du jamais vu, n'est-ce pas Miguel? On déjà jamais vu donc biso total là et surtout yo muto za mo batembe ina si yo première fois que tu concert à Couste de Poulet. Bah oui, première fois parce que ngana yebi que Couste de Poulet zaki danseuse, n'est-ce pas? Lelo vraiment azo prouver biso ka kosa la maman na concert akoyemba vraiment ndeti ayemba na noté. Donc tozali on est là, on l'attend parfaitement toza tozo zelaé donc pour la concert c'est ça. Merci ebi te pesi priorité pas ma mère pour le concert à Couste de Poulet moi na moi si muto beta donc madebo micro le za pas non donc so tu interview nanenga bien to yambi oza Congo Promo et après grave ngini ninga hôtel lo so ça mige debo kota Congo Promo malamoko direct donc grave ngini hôtel là yo le concert à Couste de Poulet toza ba mère ba Steffi Kabwanga toza na bango bana basi bazawa ba ndeko biso mibali bazawa
le reste concert à moi si on a préféré aussi ma micro aujourd'hui ba frère na biso ba interview par rapport à concert et puis aussi la des annonces émission au kin piste donda nous aura monté malam na batu na ba sero ba respecter biso mo laisse ma de bobo après ça on va respecter les banda ba kin so ya ngolo donc photo ya mbega donc ba so les bienvenus na mboko na biso ba c'est jamais vindo. Ya muito obrigada, merci beaucoup Miganyema, merci na sepeli pour l'accueil plus chaleureux et plus généreux na kati ya mboka oyo Angola et ambeli malamu bo yambelinga surtout pour na savoir na musala na biso mutu ezo ko interpeller biso ezo tinda biso to e banato découvrir ba relation et puis makambo eza ebele de plus à l'avenir. Toza wana toza le ba na ba invité na biso ba concert ba invité pour se poulet pour ça ba no bo so ba interview vite fait. Bonsoir Papi Maluka, lelo na moni on a concert na biso ya couche de poulet. Oza lelo elo onine sengo dini oyo memeli biso lelo na kati concert na biso. Bon, likammo na memi kaka biso to vanda awa na Angola to sepelaka na musique. Donc mutu nyonso oyo asalaka musique na ye ya bien. En tout cas biso to alaka pembeni na ye po toza na distraction te en Angola. Distraction na biso oyo tose bazaka nango makasi eya mpe na musique. Totali ba concert ya kwise poulet esepelisi biso makasi. Parmi ba concert mosusu oyo tomonaki ba actualité oyo elekaki awa. Mais tosentiki ya kwise poulet ça va. Tomoni barbecue na ye tolai na poste d'image Miganyema na barbecue ya kwise poulet akumbaki yango ndenge amemelaki awa tomonaki déjà ça va. Lelo to comme na ndule ya kwise poulet en tout cas eza tombé. To continuer ba interview très cher internaute ndenge zalaka na ma sœur donc Debo toye bilaka ndenge zalaka ba ya o bona pour savoir sur ba interview fa concert oza to sala live fa concert donc concert ne bandite à bientôt là concert zo banda na profiter na saluer venanga Ray Mungongo mo peut passer kana congolaise très mystique donc Ray Mungongo très mystique faut que mo boire na Ray Mungongo bamboto na rebele Ray Mungongo place ozali babi mo peut pas sika ezo fula na kati ya mboka oyo ya Luanda donc oui mais là vanda bonne nuit dekona biso babi Pablo Mobila et c'est mon nino memeli biso lelo na retrouver na kati ya concert à cuisse de poulet hein et le lobate tout a petit na biso cuisse de poulet ndo beta poto na mboko yo tout mo ba concerner belé to gra marambo ya sala temana petit na biso per vazana ba oyembe belé to ya yo ya na caméra na kati o mona marambo isalama o Pablo Mobila autrement dit haute tension gouverneur à Jumbo c'est marambo mine les anascoba donc partenaire vraiment ami gagner ma pour Kalamingité moi mission moi ça mon bateau parce que nous avons une mission moi ça maman il y a na praia na il y a vraiment dans na haute mer kala trotter dans l'eau to ega ndule tout en plus de plunder au salama pour bisope Kalamingité to pesa maman donc c'est ça quoi na sepeli makasi comme on a yo donc tous ensemble merci ensemble il y a pas de souci donc nous là interview vite fait to kotana biso zo dernier mutu poto kotana biso donc pour l'interview quand des salariés c'est ba keli tsumbo to la biso na Paris ba keli tsumbo bodilo mampuya ba pichumies o masana nga c'est tout là ba bodi moi na Chine yava na Chine mais tu habite sur un concert à quoi c'est ya ndeni bonne nuit moi na Chine ya bonne nuit abiyonde moi na Chine c'est de là babos c'est ça non c'est tout là ya babodi balobi et c'est connu yo memel biso lelo na kati ya concert ande on a biso cuisse de poulet. Ouais, donc nanon a plaisir à trop. Donc talara tango longwe parler oya seke mama malonge ali. Tomba Miganyema da bazali seke ya go ya place ya pampa mate. Donc aza combo dana kati mboko yo. Donc nabi ke le kanango bien quoi. Tono tima de bo to kota na kati to mona makambo ndenge elikila po moni biso to za ba égoïste te quoi. Biso linga obsto to mona ba keli tsumu na direct à Paris bata la vena nga keli tsumu orgep c'était Paris pe ne to ta la concert ne to kota boye ngana c'était là que mère doublé Valimbala Souka azana na la patronne mère doublé ma Valimbala za la patronne oyo atekate na Angola maza la patronne et po batu musu ba teka po ko la patronne Valimbala la patronne sa teka et ba yela nda sa ki mbongo girango Valimbala la patronne ba respect belé motema ya Jobu Mbala et puis venanga Jobu Mbala une fois de plus et puis Raoul Itono peut toza na kati ba image za ba témoin keli tumbo mona masa no Raoul Itono na kati c'est tout là c'est ba body diable 450 body madebo Angola ngo pression par rapport ya communauté na biso a monionde
Bon, on a CPL quand même la communauté, on est vraiment bien, on est vraiment généreux. Na CPL na bino na moni boza vraiment social quoi parce que tous la famille, tous la libota moko to ti place moko donc union, amour et la bon moko bon. Na CPL makasi. Na pacifique to ko na kati madebo. To ba image et après tout ça des annonces et émissions et concert oyo pour ba interview ba tout ceux ba to ba CPL ou pas. Donc merci pour tout na biso pacifique merci pour na qualité image merci na Rafingindu madebo yo mokonzi de lobara donc ce madebo enta na nenga WhatsApp kitoko to ça makambo ndenge zalaka merci beaucoup na nebisako boire moi to Ray Mungongo mon papa sika très mystique master ma monzo ya yo yango na Ray Mungongo balobi place oza bambote belé ba salam belé place eza Weston Chivundu babil lelo to dans la kati ya maman na concert na kati Angola cuisse de poulet zo livrer biso concert à live donc to za déjà wana to ko di ça so to bosane le voilà to ça les loroté so to bosani to ça les loroté Fabrice Nseka boss américain patron européen patron angolano très fort partenaire officiel donc on a d'abord ngana senyo bon Fabrice Nseka bon été place aux Ali Penza en tout cas les lois ils appellent dans la émission en live. Merci beaucoup à tout ça là pour la bus et puis David Aloutété. Le big boss. Bonne nuit à tous. Bonsoir à Dieu. Comme on est que ça la minute à Bible le roi de la forêt, champion d'Afrique. Parfois il y a parfois il y a sur Bible le roi de la forêt, champion d'Afrique. Moi ça il faut bien cette Rafingindu. Merci na Batumina Sobazaro. Merci de la présence de Dieu et ça est énormément bien merci. Raffolie de la image que les autres ont découvert. Pour bientôt, tu auras déjà le lien et moi dans le studio. Merci. Ça est bien fait. Bonjour. Bonjour. Je pense que ma collègue n'a vu ça. Comment est déjà? Nous avons fait ça, ma collègue n'a vu ça. Papa, ngaso na uchi poto na ya kanzela moko na biloko na ngai. Azana descendance ya Satutoma. Bandi marate za ba ya famille. Mais na cyber service andi marate andimi. Bana ya France, Paris, Lyon, Toulouse, Rennes. Bino tu buya kote wana. Uzana iloko dingu tinda na Afrique. Toa na Congo na Kisasa. Nikuna yazo ngumba mako. Kukena na yoko situatite. Service agence pas comme les autres. Yeah.
promo. Ni gagné ma banzana pour la zone en retrouvé. Pour le rap dans plein studio. Pour nous sentir déjà ma zone y va pas ma zone dans le promo. Donc nous on a vraiment besoin de deux secondes. Donc on sera chambre le monsieur dans le promo pour nous
baninga oyo tozalaka na bango balingaka ngai mingi ekasima bazalaki na motema ya mabe akendeki kolinga baya ngai limono fololo oyo nalingaka na motema nanga oya kotebete nakoli kokutisa mabe olimosobwanga obali oya Expliquez-moi sur vite fait. On doit faire nasser. Patrick Salazar. Boy Makamwa Bitumba. On doit faire nasser. Patrick Fangon de Salazar, c'est moi. Je suis comme un bête de millionnaire. Julie Koto, Ato Loba. Bien sûr, tout ça pour la masse na biso. Nous avons na katiba abeta. Petit na biso ko na biso. Et nyonso kaka effet de l'île. Na cuisse de poulet. To pesika ma beleka, to pesika pouvoir. Biso de boa ne makambo la biso netika minene osa loko teso yega ba kit awa ça on danse impression dani nga le bala nga trop teta la jeune aboye ala ngola net na poto kola tana za maele mais Hervé de Lille ça va vrai petit ndeko ya le kinyos yo mo mikinyema oyebi mikinyema mwana ndako yebi na soli ebelete na kasha ntoto na suka ya événement na biso ezalaki on va remercier vite fait madebo ma esika na bato batala ko total madoa monde tia États-Unis Canada Londres total ma grâce ya Patifeka réalisateur pro
Il y a parlé donc moi je remercie vite fait na ba internet sur Rolando. Merci na batunyo surtout à Kinshasa Bozolandanga actuellement. Merci na batunyo surtout à Londres Baza uniquement branché pour na balandanga en ce moment. Merci na réalisateur na biso Pati Veka Niblo Kapaya, Balobi Francis Bal, le grand journaliste Babi Kinshasa Ndeyo quoi. Donc c'est ça na sepeli makasi pour l'émission à l'élé en tout cas. Vraiment merci. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo sur Cepela TV. Cepela TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à Cepela TV. Oh mon Dieu. En profitez. Boya parce que promotion. Ah, et Zaline copé la moto. Cepela TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma. À bientôt. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que